Nzambe esali yo na ngai toza so na presence ya Nzambe. Yango bien aime faut kosepelaka mingi ya kopusama toujours na presence ya Nzambe, ya kozala toujours na presence ya Nzambe. Po mutu oyo azowumela na presence ya Nzambe ye nde mutu aza na makoki ya kolonga na bitumba nionso ezoya liboso ya vie na ye. Ye nde mutu aza na makoki ya ya kozua oyo eza mosika na ye sa azui yango pona nini toujours azo wumela na presence ya nzambe moto azo wumela na presence ya nzambe aza moto oyo azo wumela na kati ya liloba na nzambe bien aime eloko moko te ezongisa yo nsima eloko moko te elembisa yo Eloko moko te oyo eko permettre yo otengama, eloko moko te oyo eko pekisa yo yo pusama liboso na Nzambe te. Yango bien aime faut kobundaka toujours ya kozala toujours na presence ya Nzambe. Nzambe apambola biso na kati ya groupe na biso, na kati ya lisanga na biso ya kofukama, ba papa na ba mama. Nzambe apambola bino, Nzambe amona bino, po Nzambe alingi biso mingi. Yango tozo sambela po tobanda lilendisi na biso. Nzambe na pesi yo merci na kumisi yo oza malamu oza bolingo mosusu lokola yo azali te Nkolo eza mobeli yo nde Nzambe na bomoi. Pambolama kumisama tika tango oyo nzambe na bomoi mimosama lisusu present mimosama lisusu puisama nzambe na bomoi nga naloba te yo loba na yo nzambe na bomoi nkolo na likambo seigneur nga namonana na nga te nkolo yo nde monana kati ya libota kati na famille oyo nkolo na bikamwa seigneur nzambe lakisa biso lolenge tokoki kosala po te nkolo na bikamwa to vivre bolamu na yo to vivre benediction na yo to vivre protection na yo nzambe na bomoi mpona lokumu na yo na nkombo na yesu masiya au nom de jesus amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Oui, bien aimé, toza na mokanda na biso ya Romains chapitre 12 verset tobandi seti tosuki ti na 9. Mama Matiese, soki Biblia eza pembeni okoki kotangela biso na mokanda ya Romains Romains chapitre 12 verset 7 à 9. Oyo biso tokoki ko soutenir baninga na biso. Yango Bible ezoloba na biso, soki Nzambe apesi yo mosala ya kolendisa bandimi, lendisa bango. Lendisa bango bien aime. Komona moto aye kolelela yo pasi, oza pe na mbongo ya kopesa ye te, oza pe na eloko ya kopesa ye te. Kasi oza na maloba oyo Nzambe apesi yo opesa ba ndeko wana. Komona moto aye na pasi epayi na yo olobi mama mikolo oyo nazo koka te esa ndenge naza boye nzoto ezo tungisa nga makasi pe makasi. Yo oza na mbongo te ya kosombela ye kisi kasi oza na maloba oyo okoloba kati na ye okosambela pe po na ye abiki. Kasi komona yo lisusu okomi kokota lisusu na grandeur ya maladi na ye. Fallait olendisa ye, fallait okotisa ye na kati ya mozindo te ndeko na nga, maladi oyo oza na yango nayebi Nzambe moko oyo abikisaka maladi aza kaka Yesu Masiya. Nayebi Nzambe akobikisa yo, akokangola yo na maladi oyo. Yo zalaka na kondima. Zalaka na kondima ndeko na ngai. Maladi wana yango te ekolongola yo kondima na yo. Te problème oza na yango yango te ekolongola kondima na yo. Zala makasi. Ntango yo kolendisa ye, obondeli mpo na ye, Nzambe akosala te, Nzambe akosala. Kasi biso tozaka bato ya kozokisaka bato mitema. Tozaka bato ya kozokisa bato mitema, tozaka bato ya kozongisaka bato nsima. Ozo pesa ndeko courage eza te. Eza te bien aime. Mosala nini Nzambe apesa kati na yo? Mosala nini? Moto na moto amipesa na mosala oyo azui. Est-ce que oyo mosala oyo ozui, est-ce que ozalela yango molende? Est-ce que osalaka yango? Est-ce que osalaka yango? Oui, toteyaka, tomoderaka, tosuki kaka wana te bien kaka na kati ya koteya te, tosuki kaka na kati ya komodere te, tosuki kaka na kati ya kosambela te, toza na ba œuvre ebele ya kosala bien aime. Soki oza na do ya kosoutenir bato, soutenir. Okanisaka bana oyo oboti. Eza kaka te osunga bana oyo oboti te. Eza bongo te bien. Soki Nzambe azopambola yo, soki Nzambe azopesa yo bien aime, sunga. Po eza mosala Nzambe apesi yo. Eza engagement Nzambe apesi yo. Eza bongo bien aime. Kasi biso te, nga na teyaka bongo na kosala soni, nga na modiraka bongo nga na kosala soni, nga na sambelaka bongo na soni na kosala soni. Bien aime, koteya kosambela ezali Grace oyo Nzambe asali na biso, kasi eza ba don mosusu, ba misala mosusu eza kati na biso oyo biso tokoki kosala lisusu koleka koleka. Bien aime, soki oza na likambo ya kosoutenir ba veuve, soutenir bango. Soki yo oza na likambo ya kosoutenir bana bakufela ba papa, bana bakufela ba mama, sunga bango. Sunga bango bien aime. Eza malamu. Eza pona lipamboli na yo. Eza pona benediction na yo. Tozala bato ya bolingo. Tozala bato ya kosala makambo mabe te, kasi tozala bato ya kosala makambo ya malamu. Est-ce que talent oyo eza kati na yo, est-ce que osalelaka yango? Osalelaka yango bien aime? Osalelaka yango? Est-ce que motema malamu oyo Nzambe atia kati na yo osungaka bato? Est-ce que osungaka bango? Osungaka bango bien aime? Yo komaka kolela, ah nga boye, nga boye, ah nga boye mpe kolata yo makasi kasi. Ah nga boye, nga ekolata yo bien aime. Ekolata yo mpo ete yo moko nde moto ozolinga okoti, yo nde ozolinga okotisa yango, ekota libela, elata yo. Ozoyeba te ntango ozosala bamisala wana oyo Nzambe apesi yo, Nzambe akobanda ofongolelo baporte, yo moko obanda comprendre te. Nzambe azofongolelo baporte. Komona ozalaki maladi, ntango ozosala bageste wana, komona miraka Nzambe ezokota na kati ya vie na yo. Komona famille nayo ezalaki ya kokangama, ntango ozosala ba acte wana, komona Nzambe azofongola famille na yo. Komona bana na yo bazalaki bloke, ntango ozosala ba acte wana, Nzambe azodebloke bana na yo. Nzambe azosalela ba makambo ya minene na ba misala oyo ozosala. Osala mosala na yo bien aime oyo Nzambe apesi yo. Echaki mutu ndenge toza boye eza na kati ya groupe oyo, ndenge toza boye na kati ya lisanga oyo, mutu na mutu aza na ba don na ye, mutu na mutu aza na ba domaine na ye oyo akoki kosala na kati ya baninga na ye bato aza nango, aza nango bien aime. Est-ce que olengisaka bandeko? Est-ce que oteyaka bandeko? Est-ce que osoutenaka bandeko? Ko soutenir ba ndeko eza kaka mbongo te, na ba conseils na yo pe okobenga ye pe okomi kolendisa ye, okomi kotalisa ye ah te papa na likambo oyo oza nango te Nzambe akosala, Nzambe akosunga papa na ngo, ozonga sima te, kangamaka na Nzambe. Est ce que osalaka yango? Osalaka yango? Osalaka yango te. Tango moto akoyela yo pasi na yo lisusu, moto lisusu okozwa lisusu pasi na okomi kotonga ye epa bato. E tango ozosunga bandeko na yo na kati na kati na lisanga, kaka yo wana eh, soki nga te, nga nde moto nasungaki ye kasi, nga nde moto nasalaki ye boye kasi. Ozomona yango te, eza malamu mingi te, eza malamu mingi te. Est-ce que oyo yo ozosala, est-ce que yo yo moko moto omipesi yango, yo moko moto omitie yango? Eza Nzambe moto apesi yo yango, moto atie yango, yango nde etombola yo, yango nde epesi yo valeur na kati ya vie na yo, yango echange domaine ya vie na yo. Moïse ye wana Nzambe apesaki mosala mpo na kolongola peuple ya Israël na kati ya mboka Egypte. Est-ce que na makasi na ye, ye akokoka? Ye akokoka? Akokoka te, mpo ete Nzambe nde moto apesaki ye. Lokola yo na nga, Nzambe atie ba biloko wana kati na biso, tosunga, tosunga bien aime, sunga, eza malamu mingi, mpo eza Nzambe nde moto apesi yo mosala oyo. Chaque moto aza na mosala na ye. Est-ce que yo ozosalela mosala na yo? Ozosalela yango? Yo oza Osalaka mosala no kotonga kaka, kofinga kaka, kolobelaka bato mabe kaka, kozwaka bakanda kaka, kosilika kaka. Ozosilika pamba pamba te, eloko eza te, okoma osilika. Sa mosala wana Nzambe apesela yo ya kodéranger ka bato, ya kozokisaka bato mitema, est-ce eza mpenza malamu mingi na kati na moto oyo andimeli Yesu lokola Nkolo mpe Mobikisi? Bien aimé, toza wapi? Tozokende wapi? Eza malamu mingi te, bien aimé, eza malamu mingi te. Ntango ozomona mwana moto azolela, yebaka yango eza mwana na ngai. Soki mwana moninga azwi mpasi, yebaka yango wana aza mwana na ngai. Kasi biso sa bolingo na mitema eza lisusu te. Biso kaka kosambela. Nga nasambelaka na nga makambo oyo etalinga te. Bien aimé, ata ozosambela, ata ozobimisa bamoto, ata ozosala bamiracle, soki mawa wana eza te kati ya motema na yo, rien. Nzambe akosunga yo te, Nzambe akopambola yo te, esprit na yo mpe kokende liboso te. Bien aimé, yango Bible ezoloba na biso: tosala malamu, tosala malamu mingi koleka mabe. Mpo na nini te Bible etindi biso tosala mabe mingi koleka mabe? Mpo na nini? Mpo na nini? Ntango yo ozosala bolamu mingi, yango nde ekobanda kokunda bamabe na yo, ekobanda kokunda badéfauts na yo. Ozomona? Bien aimé, eza malamu mingi ya kosala domaine oyo Nzambe apesi yo. Domaine amoni andeko na ngai, santé eza bien ta te, osombeli kisi, opesi andeko na ngai, mela. Eza mosala oyo ezosala po ete Nzambe apesa motema mawa, Nzambe apesa motema malamu, Nzambe apesa motema kosoutenir bandeko. Eza malamu ya kosala yango. Combien de personnes bazonyoka? Combien de personnes bazolela? Kasi komona yo oza na yango, ozoboya mpe kobenga, ozoboya mpe kosoutenir. Eza na kati ya famille na yo, eza na kati ya libota na yo, opesa yango mokongo, opesa yango mokongo. Oyebaka lisusu situation ya libota na yo te, ya famille na yo te, opesa yango mokongo. Oyo ozwa na yo, ofanda na yo kimia. Bandeko kuna bazolela, bamosusu bazobela, bamosusu mbongo akofuta na classe eza te, bamosusu mbongo akokomamela na mosala eza te. Kasi yo oza nango, okangi motema, okangi motema. Siko ndenge nini famille na ye kobonga? Ndenge nini libota na ye kopenser? Ndenge nini ezala bandeko oza na bango pembeni? Jamais ata ndeko aye kolelela: "Ah, ndeko na nga, ndenge mpe naza boye, mikolo oyo nazopasa mal, mikolo mpenza nazokoka te, papa na ngai." Ndeko aboye kosenga yo, kasi azosengela na mayele, kasi yo ozocomprendre te. Yo olinga kaka basenga yo ate pesa ngai. Ndeko azosenga yo na mayele, kasi yo ozocomprendre te. Bien aimé, Nzambe aza malamu mingi. Bato ebele lelo bazotombwama mpo bazosoutenir bato oyo bango kutu bayebi te, oyo kutu babotama bafamille moko te, libota moko te, kasi azwi charge ya vie na ye. Lobi lobi Nzambe atomboli ye. Mpona misaleli ya malamu, bien aimé, mpona bolingo oyo aza nango mpona bandeko na ye. Bien aimé, okoki kozalaka na bolingo na yo te na libota, na famille na ye. Moto nyonso faut ozala na bolingo, po toza poso moko, toza makila moko. Ozomona, komona ndeko aza na likambo, azobenga yo, koto boyi koyamba lisusu koto appel, oboyi koyoka. Ata mikolo oyo nga mpenza naza occupé. Nzoko oza na occupé, tofandi na yo, eza mabe. Komona ntango ndeko wana azobenga yo, Amen, papa, amen, amen. Merci, papa. Afongoli baporte. Ntango ndeko wana azobenga, nzoka eza ye te moto azobenga yo, eza Nzambe nde moto azobenga yo mpo osoutenir ndeko wana, mpo Nzambe afongola baporte ya vie na yo. Ntango oyo oyebi te, ntango oyo oyebi te, ntango oyo oyebi te, komonaka lipamboli ya Nzambe eleki yo bongo. Ndenge poso, ndenge mpe okangi telefone, oboyi koyamba ye, lipamboli ya Nzambe mpe eboyi kokɔta na kati ya vie na yo. Lipamboli ya Nzambe mpe yo moko obloquer yango. Amen. Obloquer yango. Amen, amen, amen. Ofreiner yango. Bien aimé, tozala mitema malamu, tozala bato ya bolingo, tozala bato ya bomoko. Ntango ndeko Ozwi likambo eza na kati ya groupe, eza na kati ya lisanga oyo, eza na kati ya bafamille. Sa bien aime, tosangana na moke moke wana, tokosunga ndeko, tokolongola ndeko na pasi, tokolongola ndeko na maladi po te akoma malamu. Mosala Nzambe abengeli biso yango eza kaka te koteya, eza kaka te komodere, eza kaka te kosambela, eza mosala makasi Nzambe apesi biso. Yesu bien aime. Amen, amen. Biso bien aime, ata ndeko akufeli tokobenga te, tokotuna te, tokosala eloko moko te. Siko ndenge nini oyo biso tozosangana na kati ya lisanga, na kati na eglise ya Nzambe, tozoyeba kozwa moko na moko te? Eske biso tokoavanse? Eske biso tokopambwama? Eske biso makambo na biso ekochange? Na bien aime, tosala mpenza examen de conscience na kati ya groupe na biso, na kati ya lisanga na biso. Tolinga mpenza tobongisa makambo oyo eza bien te na kati na biso, mpo makambo nyonso ezala tout droit, makambo nyonso ezala na ordre, mpo ete eza deja eglise ya Nzambe oyo biso tozoya awa. Tozoya na nkombo ya mama Jese te, tozoya na nkombo ya mama Lufuvamu te, tozoya na nkombo ya mama Ana te, kasi tozoya na nkombo ya Yesu oyo esangisi biso awa. Fo mosala ya Alleluia. Nzambe ezala na ordre, mosala na Nzambe eza na discipline, mosala na Nzambe ekende liboso. Amen. Ozomona, po soki kaka boye tokoavanse te na kati ya groupe na biso. Ozalaka lokola bana oyo bakolaka te, bazalaka na basante wana, ata bamemi na hôpital, batie wapi, sa sante na ye eza kaka bongo. Soki tolingi changement, tobanda kosala badomaine oyo Nzambe atie kati na biso. Esala malamu mingi, esala malamu mingi. Yoka na Nefi balobi boye: bozala bolingo ya solo, bolingo ya solo, boboyaka makambo ya mabe, bolanda oyo ya malamu. Bozala na bolingo ya solo, boboyaka makambo ya mabe, kasi bosalaka makambo ya malamu. Bien, bolingo ya solo, misala wana nyonso tu, ezala moto azosunga ndeko na ye, azosunga bana bakufela bapapa to bamama, azosunga to bana oyo baza na kati ya bavie ya pasi, bana oyo baza na kati ya babalabala, bana oyo bazonyokama, to bandeko baza na baprison to na hôpital. Alleluia. Bien, eza mosala ya Nzambe oyo ozosala. Ozosala yango te mpo na yo, kasi ozosala yango mpo na Nzambe. Yango balobi na biso, tozala na bolingo ya solo ya kosala makambo mabe te, kasi ya kosala makambo ya malamu. Bien aimé, biso tozolingaka miracle, biso tozolingaka lipamboli, kasi makambo oyo ekoki kopambola biso, biso tozosala yango te. Kasi biso liboso oyo epai ya Nzambe tozosenga na lipamboli. Est-ce, bien aimé, yo osalaka makambo ekoki kobenda lipamboli na vie na yo? Osalaka yango? Osalaka yango? Mosala ya Nzambe kutu ozokoka kosoutenir yango te. Ata bazotonga eglise, yo maboko nokangi. Ata kuna bazosoutenir pasteur, yo maboko nokangi. Ata kuna kutu bazosoutenir frère moko boye, yo maboko nokangi. Siko Nzambe akovisite yo ndenge nini? Toyoka, ah, mama Luvuva, mikolo oyo mosala nanga bitumba. Ah, mama Ana, mikolo oyo sa ndako na eza na baproblème. Bien aimé, bamakambo ya malamu oyo biso tosalaka, yango ebundelaka biso na ntango ya bitumba. Tomoni Tabita akufi, kasi misala na ya malamu ete kobundela Tabita po ete Tabita asekwa. Alleluia. Baoyo bakundaki Yesu Masihi na ye te, eza libota na ye te, kasi ezali moto moko ya motema malamu azwaki ebembe ya Yesu Masihi ya charge. Na bien aimé, tokomi wapi? Toza wapi? Soki tolingi tovivre miracle ya Nzambe, tofanda na kati ya makambo oyo na moke moke kaka oyo ezwaka, na moke moke kaka oyo basungelaka yo, eza na pa bana na yo. Bien aimé, ozwa ya kosoutenir moto moke moke kaka oyo yo ozwaka, ezala bana bapesaka yo mwa moke wana, yo mpe na moke wana yango kaka kosunga. Kobongisa bango ozosala basacrifice mpo na bana na yo. Alleluia. Yes, yo kanisi yako osungaka moto, fo oza na bamilio, fo ozala na bamilio. Kasi soki olingi ozala na bamilio mpo osunga bato, okokoka te. Kasi soki olingi ozala na bamilio, banda kosoutenir kaka bato na moke moke wana, Nzambe akokomisa millionnaire, Nzambe akopesa yo, Nzambe akokomisa moto monene. Kolinga nanu te, okangisa nanu 100, 200, 300, 400 na moke moke wana. Tala bien aime, omoni na kati ya groupe na biso, soki mpenza tokangami mpenza, tosangani mpenza na kati ya bomoko, na kati ya bolingo, na moke moke oyo tokobanda otya na kati ya caisse, na kati na lisanga oyo, ekoki mpe kosuteni epai bato mosusu bazonyokama na kati ya vie, ekobanda olongola mpe bandeko mosusu na kati ya mpasi. Amen. Amen. Tozala na vision, tozala na vision, bien aimé. Yesu azalaki na vision, Yesu azalaki na kati ya vision. E soki biso tokozala na kati ya vision te, ekozala mpasi mpo na biso. Ata koyoka mpe moto azwili likambo na kati ya groupe na biso, toza kokosala eloko moko te, eza mabe. Eza mabe, bien aimé. Alleluia. Sa bien aimé, faut tofanda Alleluia. na kati ya lisango oyo, eza ezala 1 dollar, ezala 5 dollar, Nzambe akoba kosunga yo. Tobanda kotiaka na kati ya caisse ya lisanga oyo ekosunga bato. Komona ndeko abeli, aza na Afrique, aza na famille te, aza na bandeko te, kasi famille yango oyo, libota yango oyo, libota yango oyo. Bien aimé, tofongwama, tosala misala baefe Nzambe apesi biso yango wana. Soki biso tokokosala te, eloko moko mpe te ekoavancer na kati ya groupe na biso. Tosukaka na koteya te, tosukaka na komodérer te, tosukaka na kosambela te. Ezosenga mpe totia maloba na Nzambe na kati ya pratique. Soki tokotia maloba na Nzambe na kati ya pratique, biso mpe tokovivre miracle ya Nzambe, miracle ya Nzambe, bien aimé, miracle ya Nzambe. Tolamuka, bapapa, bamama. Nzambe alingi biso mingi. Po soki Nzambe azolobela biso boye, sa Nzambe alingi asala makambo minene na likama na kati ya lisanga na biso. Bokanga mitema te, bozala kanda te. Bamama, babondeli bino, bapapa, bamama na ngai, tofungola mitema na biso, tofungola mitema. Toza na posa tosoutenir bandeko oyo bazonyokama, oyo bazosouffrir, oyo bazangi bapapa, bazangi bamama. Ekosala malamu, bien aimé, ekosala malamu mpo Nzambe atombola biso mpe lisusu. Etango Nzambe akotombola biso mpe lisusu na kati ya lisanga oyo, tokozwa bacharge ya bapia ya bato ebele mpo tobanda kosoutenir bango. Soki mpe esengi totangisa bango, tozotangisa bango. Wana eza lipambo ya Nzambe, eza lipambo ya Nzambe mpona biso. Bamama na ngai, eza bien, eza bien. Yango bamisala oyo tosala yango na bolingo na Nzambe. Na Romain chapitre 12, verset 7 à 9, tokangama wana. Soki biso tokokangama wana, bien aimé, Nzambe akosala biso makambo ya minene, Nzambe akosala biso makambo ya minene. Nzambe apambola biso, Nzambe amona biso. To oyo ezoformer église ya Nzambe, bamama, bapapa, faut tozala na bolingo, faut tozala na bomoko. Tokoki koya awa, tokoki koteya, tokoki kosambela, tokoki kolela, tokoki koloba baposa na biso epai na Nzambe, kasi soki yo na nga toza na bolingo te, toza na bomoko te, sa eza mpasi makasi mingi mpo Nzambe avisite biso na kati ya groupe na biso. Amen. Eza mpasi. Faut koyebaka vie ya moninga. Ah, ndenge nini? Ah, ndenge sa faut koyeba, faut koyeba mpasi ya moninga, faut koyeba kosoutenir moninga na yo. Yango mokolo moko bayekoli bazotuna Yesu to bazokomitunana bango na bango: nani moto aleki moninga? Bake likambo oyo epai ya Yesu. Yesu atalisi bango: moto oyo alingi aleka moninga, azala mosali na ye. Alleluia. Azala mosali na ye. Bien aimé, tozala na souci ya moko mpe mosusu na kati ya groupe na biso ya kofukama. Tozala na mitema moko ya malamu. Tozala na maloba moko ya malamu, tozala na maloba ya kopesa bato courage. Eza bien, eza malamu. Po groupe oyo tosuka tosuka kaka na ba niveau oyo te, kasi tobanda komata ba niveau. Alleluia. Ekosala bien soki tokokende kaka boye, tokozala kaka na ba niveau ya boye. Soki pe tolingi makambo ya minene esalama na kati na kati na biso na groupe oyo, faut pe tofongwama. Alleluia. Eza kaka tokangami kaka tokangami kaka tokangami kaka jamais. Nzambe apambola biso. Wana ezalaki lilendisi mpo na kobanda mateya na biso. Tozobondela Nzambe na bomoi. Nzambe asali biso ngolu. Maloba na ye oyo biso tozoteya na ntongo ya lelo. Alleluia. Ozokende eglise, ozomata bangomba, ozosala mosala na Nzambe, kasi tala etamboli na yo, tala makambo ozosala. Tala ba lokuta ozo tia, oza dejà mama mobimba, oza dejà jeune garçon, oza dejà jeune fille, kasi tala ba lokuta, tala ba makambo ya mabe oyo ozo tambola nango. Yango Nzambe atindi ba anges na ye babimisa Loti na mwasi na bana na ye, kasi mpo Loti abima na kati ya mboka Sodomo azwaki temps. Azwaki temps mpo Nzambe aza ka bolingo. Mpo soki Nzambe azalaka bolingo te, mbele atikaki ka kuna kufa na ye ka. Kasi Nzambe aza Nzambe ya bolingo, toujours alingaka biso. Ata moto akwei, ata moto abungi, toujours bolingo na Nzambe ezolandaka moto wana. Kasi Nzambe abandonaka te. Eza te po tokomi na temps ya grace, tokomi na temps ya ngolu, yango sikoyo to continuer na biso kaka kosalaka ba mabe te. Eza bongo te. Mingi pe bazokufa na mabe na bango bazosala, na etamboli na bango ya mabe oyo bango bazota. Nzambe azoboma, est ce que Nzambe abomaka te? Abomaka, abomaka bien aime. Okoki kokufa na nzoto te, kasi na esprit okoki kokufa. Nionso ya yo ekufi osala boye rien okende boye rien pona nini pona vie ya masumu pona vie ya masumu bien aime vie ya masumu ezali vie oyo ezokabola mutu na nzambe vie ya masumu ezokabola mutu na nzambe sa nzambe azozala mosika ya mutu oyo azotambola mabe azotambola na vie ya masumu. Est-ce que tobotama na mbongo? Hum? Est-ce que tobotama na bandako? Est-ce que tobotama na basi to tobotama na mibali? Nini oyo biso tokoki kosutukela na se ya mokili oyo? Ozanga noka bokonzi ya likolo mpo na kindumba, mpo na milangwa, mpo na lokuta, mpo na kindoki. Mpo na kofukamela bikeko, mpo na kokota na bandako ya banganga, mpo na kokende kosimba bakisi. Nini nyonso wana eza nango eloko te, eza eloko te. Litomba nini yo kozwa? Sukasuka okokufa, okotika yango nini? Ah, nini ta mwa ta ya moke yo korenie korenie mpo yo korenie ekozala nango ya seko te, ekosunga nango mpe bato te, ekokontribue nango mpe bato te, rien. Ah, bien aimé, hein? Bien aimé, tobima na kati ya mboka Sodome mpe na Gomore. Amen. Toyebi na kati ya mboka Sodome ezalaki mibali na mibali bazobalana, basi na basi bazobalana, bato bazobomana, bazoboma baninga na bango. Kisuwa, kimotema mabe, kijalousie. Alingi te moninga na ye abonga, alingi te moninga na ye avance, azokotielaka ye toujours bakale, azokotielaka ye toujours bamire. Te, bana Nzambe bakoki kovivre bongo te, bakoki kozala bongo te, bakoki kosambela bongo te. Bana na Nzambe fo bazala bana Nzambe ya solo, ya solo, ya solo. Alleluia. Yes, bien aimé. Soki yo na ngai tolingi changement na kati ya groupe na biso, to vivre miracle ya Nzambe, totambola malamu. Gloire à Dieu. Yo na nga na kati ya groupe na biso to vivre miracle ya Nzambe. Yo na nga tobima na kati ya mboka solo ke na Comore. Alleluia. Moto mosusu azoloba nga moto na bongwana na ngai naza na ngai lisusu na mboka Sodome na Gomore te. Bongo babizaleli na yo, bongo elobeli na yo, bamakanisi na yo, etamboli na yo, esalele na yo mosala na Nzambe, ozosalela yango lolenge nini? Eske ozosala mosala Nzambe na motema moko? Eske ozotambola na Nzambe na nzela moko na kati na vi na yo, na kati ya bomoi na yo? Okoki kobombama motu kasi Nzambe okoki kobombama na ye te, bien-aime. Moto aza na kindoki kasi azoteya, azomodere, azosala mosala Nzambe. Moto aza na kindoki azosakola maloba na Nzambe. Totika kobombama na kati ya se ya Bible. Totika kobombama na nkombo ya Nzambe. Soki oza na mabe na yo, fo kotubela Nzambe akangola yo, Nzambe abikisa yo. C'est ça, liloba na Nzambe yango wana. Tokoki koteya liloba na Nzambe na ndambo te. Tokoki mpe kobanga bato te mpo na koteya liloba na Nzambe, mpo na koteya verite. Yango Yesu babandaki koboya ye. Azalaki moto oyo abandaki koteya verite. Yango bafarisien babandaki kokomprendre Yesu te, babandaki komona mystique, babandaki komona compliqué, po ete verite ekomplikaka bato lokuta. Tobima na mboka Sodome na Gomore. Loti na yo eza nini? Loti na yo eza ekobo. Loti na yo eza elateli ya mabe. Loti na yo eza balie ya famille oyo okangama nango. Kindoki ya famille ya mabota loti na yo oyo okangama nango, etamboli ya mabe na yo eza loti na yo. Efo kobima na kati ya loti wana po ete obima na kati ya mboka Sodome mpe na Gomore. Bima bien aime, bima, bima bien aime. Baange ya Nzambe baye te po bobima, po ete biso Nzambe azotumba mboka oyo, mboka oyo ezosika. Soki yo okotika misala na yo ya mabe te, okotika kindumba te, okotika vi na yo ya mabe te, vi na yo ekobo te, okotika kindoki na yo te, etambo ya mabe na yo te, bien aime, okokende na lifelo, yo nde okozika. Na lola yo kozala esika moko te, ozala esika moko te, mpo obongi te yo ozala na lola. Ezolanda soki tokobongola te, soki tokobongwana te, soki tokotika mabe na biso te, jamais. Ata tozoteya, ata tozosakola, ata tozosambela, jamais ndenge biso tozochange bavi na biso te, yo na ngai wana tokokende na lifelo, yo na nga tokosika. Alleluya, amen. Merci bien aimé. Oza esika nini bien aimé? Nzambe aza posa asala yo miracle. Nzambe aza posa tombola yo. Nzambe aza posa mimosa mapuisama na kati na yo. Gloire à Kasi Dieu. bien aimé, est ce que etamboli no eza malamu liboso ya Nzambe? Yo na nga tobima na mboka Sodoma na Gomore. Gloire. Ntango baange ya Nzambe babimisi Lot na mwasi na ye na bana na ye, baange ya Nzambe balobi moto moko te atala na nsima. Bien aimé, yo deja eloko wana otika yango, kasi ozotala yango lisusu, ozozongela yango lisusu, ozomona eloko oyo deja moto so atiki azongelaka, ememaka ye na kufa, ememaka ye na baproblème, ememaka ye na bitumba. Otika na yo kindumba, ozozongela kindumba. Otika na kimotema mabe, ozozongela kimotema mabe. Otika na kijalousie, ozozongela kijalousie. Otika na yo kotonga, ozolinga liso ozongela kotonga. Ozomona yango te koderange sante na yo, Alléluia. ekoderange bomoi na yo, ekolongolo na présence ya Nzambe. Ntango mwasi ya Loti atalaki nsima, Bible elobi akomaki libanga mungwa. Nzambe aza Nzambe akosakana ne te, bien aime. Nzambe oyo biso tozosalela, tosakanaka na Nzambe te. Tosakanaka na Nzambe te, mpo Nzambe oyo, Nzambe aza likolo na nyonso, aza na nguya, asa aza Nzambe akosakana na ye te. Sa bien aime, soki tondimeli Yesu na biso lokola Nkolo Mobikisi, fo fo totambola malamu na Nzambe wana. Tolobaka verite mpo na Nzambe na biso wana. Tolongwa na kati ya ba vie wana ya mabe, bien aime. Tolongwa. Oza mwana Nzambe, osambelaka Nzambe ya solo, kasi na telefone na yo ba musique ya mokili, ba film ya mabe, ba makambo ya mabe. Nini identite nini oyo ozolakisa? Oza mwana Nzambe. Oza mosali na Nzambe. Yo na nga tozosalela Nzambe. Totyaka na batelefone na biso banzembo moko oyo kutu ezo oyo kutu ezokumisa nango Nzambe te. Totya bafilme kutu oyo kutu ezoteya biso te, oyo ezokotela biso na makambo ya mabe. Siko tokoteya nini epa bato? Tokoteya nini epai ya bato? Est-ce que soki yo penza oteyi mutu, est-ce que akobongola motema? Na ndenge na ye, na etamboli na yo, na elateli na yo, na elobeli na yo. Nzambe aza na posa bato babongola mitema malamu. Nzambe aza na posa bato batika mabe. Yango akendaki kobimisa Loti na mboka Sodomo mpe na Gomoro. Amoni mboka wana eleki na makambo ya mabe na siliki, nazotumba yango. Nzambe atumbaki yango. Lelo bamingi bazozika na bamakambo na bango ya mabe, bango bazosala makambo ya Sodomo. Toke tobima esengeli vraiment tobimaka awa toyoki ke ba ange bayaki nzambe atindaki ba ange Atindaki bango na compte ya Loti te bien aime, atindaki bango na compte y'Abraham. Na yango misala oyo biso tozali kosala na moyi ya lelo yango nde ekoganga mokolo moko. Bien aime meme Ezechias abikaki likolo ya misala oyo ye azalaki kosala. Misala abandaki kosala ebikisaki ye. Na ntango Nzambe atindaki profete Izaia akende koloba na ye ke maladi oyo yo ozali na yango okobika te, me nguya na Nzambe esalaki ke Izaia, pardon Ezekiel abalula misu na ye kote ya mire mpo na ko invoquer Nzambe. Na yango soki nazwi exemple oyo, nazali kotala Loti na Abraham. Toyebi lisolo oyo ndenge nini ekendela. Lelo ebele bazali kokufa meme na mabala. Libala ekufi o divorce na mobali. Mobali akende na ye akenda dejà kosala famille na ye. Tango mosusu bosali dejà ba mbula na ba mbula. Mobali tango kaka aye kokosa yo mbala moko yo pe okosami ozongi. Nalobi te ke bino batu bozo boma mabala bozongana na mibali na bino te. Nazo pesa exemple po ete makambu oyo balobaka biso na kikongo ke mboloko soki azongi sima azuaka lisasi ya dikosi. Awa pe tozali komona grace wana oyo Nzambe asalaki asalaki yango po na Abraham mais desobeissance ya Loti komi pe Nzambe akokaki kotika ye azika na moto mais Nzambe a permetaki te po na nini Abraham azalaki wana na yango atindaki segur atindaki ba ange ya lola ba oyo babatelaka bien aime soki yo nde ozali na Yesu Masiya ba ange wana bakitaka po na kobatela ndenge totambolaka tozali na ange na pene ya Nzambe tozali pe na ba ange ya diable bien aime diable existe na yango fo tozalaka makasi moindre erreur to maloba na biso na munoko ekweisaka biso po na nini satana azuaka. yango mbala moko. Awawa Loti, Bible elobi verset oyo papa Isaia alingaki aloba papa Israel, ekutami kaka awa na Genese ya 19 na verset 26. Tozali komona mwasi ya Loti atalaki bomengo, atalaki mbongo, atalaki ndako, me mwasi ya Loti, mabe oyo ebandaki koleka na Sodome na Gomore etalaki ye te, me ye posa na ye ezalaki richesse oyo bango bazalaki nango, po ete Bible ezali koloba ndenge Abrayami apambolamaki, ndenge pe Loti pe apambolamaki. Me Loti kutu kolo mbongo, kolo biloko, kolo bibuele oyo azalaki na ba travailleurs, atalaki sima te. Mavuanga nde asalaki ya kobima na ndaku, mais Nzambe comme aza bolingo, ndenge tosilaki koyoka mikolo eleki, Nzambe oyo asimbaki Pierre na loboko, eza pe Nzambe wana oyo apesaki ba anges autorite ya kenda kobenda Loti na kati ya ndaku pe kobimisa ye. Nzambe ya lola apambola biso, ndeko Israel akoti na pesi. Nzambe aza bien, nzambe aza bien, nga kuna nazo tatola tatola nzoka kuna deja si ekataki nango. Alleluia. Alleluia. Oui, bien aimé, toyoki maloba na biso, il faut tobima. Posa ya Nzambe ezali biso tobima. Tobima bien aimé, tobima. Po soki tokobima te, wana ekozala lisusu faute ya Nzambe te, po Nzambe azoloba na biso, yo na nga sikoyo. Il faut tofungola matoyi, il faut tofungola miso, il faut totia faut totia maloba mpo na misala, mpo tovivre miracle ya Nzambe. Tokoki kosala bolamu epa bato, tokoki kosunga mosala ya Nzambe, tokoki kosunga eglise ya Nzambe, kasi soki yo na ngai toza na kati ya mboka Sodome na Gomore, Nzambe akomimonisama te, Nzambe akorepondre biso te, Nzambe akopambola biso te, Nzambe akokangola biso te, Nzambe akodelivre biso te, po ete Nzambe azotala bato oyo baza nanu na kati ya mboka Sodome na Gomore. Ezosenga yo na ngai tobima na kati ya mboka Sodome na Gomore, po ete Nzambe apambola biso na misala na biso ya malamu oyo biso tozosala. Aleluya, amen. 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 Yes. Moto mosusu komona azolela Nzambe, nga nazomata ngomba kokita, kasi vi na ye mabe azotika te. Ozoyoka mpenza azosambela kitoko makasi. Ah, papa wana evangeliste wana azosambela kitoko, donc evangeliste aza ne moto ekobo, aza ne moto ya kindumba, aza ne ndoki te. Faute ezosenga yo na nga tobima na kati ya mboka Sodome na Gomore. Mboka Alleluia. Sodome ezolakisa, ezopresente makambo ebele. Kindoki eza wana, kimoyibi eza wana, kindumba eza wana, kolongola basemi eza wana, kotonga eza wana, Alleluia. kofunda bato eza wana, koboma Gloire. basi ya bato eza wana. Alleluia. Alleluia. Mboka Sodome ezali ezosenga yo na nga tobima, tobima bien aimé. Gloire à Dieu. Alleluia. Tobima bien aimé. Tobima kosalela Nzambe yango eza mosantu te. Koteya mpe yango nde eza mosantu te. Koyeba mpe makambo ya Nzambe yango nde eza mosantu te. Kasi ezosenga yo na ngai tobima na kati ya mboka Sodome na Gomore mpo ete yo na nga tozala sauve. Tozala sauve. Bango wana babimaki. Est-ce que bazalaki sauve te? Nzambe asovaki bango mpo babimaki. Ata babimaki na matata, bazalaki sauve, bakufaki te. Ntango danger eyaki, est-ce que bango bakufaki na danger wana? Po Nzambe abimisaki bango. Yo na nga Nzambe azobimisa biso na ba danger. Kasi biso moko tozolinga tozo tozolinga kobima na ba danger wana te. Po ba danger wana yango ezosepelisa biso na sa mokili oyo. Yango ezopesa biso bisengo. Yango ezopesa biso ba sentiment. Te! Bima! Tobima! Tobima bien aime. Tobima! Soki yo na nga tokobima, Nzambe na, Nzambe na biso akozwa lisusu lokumu koleka lisusu. E yo na nga mpe lisusu tokozala mokolo ya suka mpo na koyemba mpe mpo na kobina na kati ya mboka ya lola ya Nzambe. Aleluya! Amen, amen. Amen, amen. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola biso bamama na ngai.